Na biso eza événement oyo monde entier ezozela yango. Très bien. Parce que bamonaki ke Fally Ipupa na Martyrs abetaki plein. Yango moni bango mo mpe basengaki Fally Ipupa, toza na bosenga na yo na Congo Brazzaville. Wana eza demande ya président de la République. Demande à nani? Oui, eza demande ya président de la République. Arrête ça, il a Oui, oh, mais Fally Demande Fally ya président Sassou. Nalobi ya Fally Ipupa aza mission présidentielle. Yo moni Emmanuel Macron na Bandali te? Yo tokamwa Sassou, mais Emmanuel Macron, président France, aya Bandala, amela Castel. Yo mona bafanti. Donc pour te dire que Fally Ipupa alongwa musicien ya bato normal, bonde ezalaka Fally akoma musicien présidentiel. Toyebisaka bato ke Fally so abeti Martyrs, orchestre tout bandolanda biso. Yo momoni? Te, tomoni. Omoni? Te, tomoni. D'abord olakisaka Fally Ipupa aza itinéraire, aza éclaireur. Parce que na minute oyo Fally Ipupa, musicien moko te na Congo aleki, musicien moko te na Afrique aleki Fally. Ah? Fally na Afrique baotange numéro 1. Arrête Ozo ça. comprendre? Oh, mais je te dis vrai, mais nazo biso vérité, non? Aza grand na génération. Aza grand te. Fally Ipupa aza meilleur musicien Congo eza ya Afrique. Aza grand te. Fally Ipupa aza meilleur musicien Congo eza ya Afrique. Nouvelle tendance FM, nouvelle tendance FM, nouvelle tendance FM, votre radio. Tous les coups sont permis, sauf les injures, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous suivez cette émission. Cette émission est produite depuis Kinshasa, la capitale, 16h de Kinshasa. Nous sommes là, toujours pour travailler, vous donner des informations au temps réel. Vous le savez tous, mesdames et messieurs, l'actualité reste l'actualité. L'artiste Fally Ipupa Aigle, le 27 mai au stade Massamba Débat de Brazzaville. On a vu déjà nos confrères oyo baza wana pour sa sensibilisation, Thierry Mombaya et les autres. On va parler ça avec notre invité Abdoul Ilafa, l'image valable de l'artiste Fally Ipupa. Il est là, notre invité, c'est avec lui, Tomé Rosola Toeba. Niveau nini évolution, il y a concert, il y a Aigle jeu évolué. On va parler aussi dossier de liwa ya notre frère artiste Guy Digital otomonaki Fally Ipupa auti ko-poster cet artiste, hommage au écrit polémique. On va parler ça avec Abdoul Ilafa. Je dis un grand merci à notre équipe pour être en compagnie. Merci beaucoup à vous derrière la caméra, ça arrive Mbala. Merci à la réalisation, Jordan Panzo, notre directeur. Merci à notre chef boss Alain Dele pour la confiance, ma futur honorable. Donc, le 2024, tous en voter massivement futur honorable Alain Dele. Je suis là avec mon invité. Je dis un grand merci aussi à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Je vois mon vieux Odilo Mampouya, boutique exemple à suivre. LK Service, Lorette Compressor, merci pour notre soutien. Natacha Gola, femme sublime qui me suit depuis Londres. Je suis là avec l'endroit où Kataramira Chamala, espace TK Diamonda, au contacter messieurs Benny Gibson Kavougue, notre gérant, Baby Baby Black, merci pour notre fonctionnement. Nous sommes là en face, il y a hôtel MP, Balobi, Kota wana ya kolia ya komela. Au monde, monsieur gérant Gibson Kavougue Royamba avec beaucoup d'accueil. Là, je dis bonjour. Abdoul Wario. Ouais, bonjour, bonjour Amiral Chambala, bonjour Batutu Bolanda Biso, bonjour à tous les warriors et puis bonjour à notre leader Fally Ipupa du Cap la Merveille, Aigle Bobala Batadana Ketchup, Père Bataba Fidjens, et puis pourquoi pas ba Marco Sisi Poupa, en tout cas Batutu. Et puis je vais remercier aussi notre bureau Batavarana, Fally Ipupa, namoni bon le directeur le plus fait Yaedi Badiata, pourquoi pas remercier aussi le futur député ya commune de Kinshasa, ya Fiston Koloke Zapatero, en fait, dans ce Kauka, en tout cas, Amiral Chamala, Et voilà, merci. Il est là, notre invité, Abdoul Ilafa. Donc, c'est l'image valable de cet artiste Fally Ipupa. Donc, on va parler avec lui de long de l'art pour savoir. Donc, comme na niveau nini, il y a promotion et un concert parce que Fally Ipupa a aussi la biso tour d'Afrique. Oyo, le seul artiste au hasard vivant, on doit reconnaître Fally Ipupa Kouchia, quoi, l'artiste. Donc, les rendez-vous est pour ce 27 mai au stade Massamba Deva. Déjà, presque presse et Beliba, Kitiba Mumbai ainsi que les autres pour la promotion et un concert de le 27 mai. Comment l'évolution de lui la fin? Ouais, Amiral Chamana, merci d'abord pour la parole. D'abord, on appelle ça bana tout ya Brazzaville, bambote belé, bana Mongali, bana Poto Poto. Donc, on appelle ça no bambote belé. Le 27 mai, eza date oyo mutu azozela, eza date historique. Oyo na Brazzaville, bato tout bazozela le 27 mai. En tout cas, on a tous les warriors, on va un peu partout. Et puis, parce que la délégation est Kitakuna, la délégation est aux États-Unis, Paris, la délégation est un peu partout, on Brazzaville, c'est-à-dire, na Brazza, tous à la mobiliser. Tous les warriors à Brazzaville, tous à la mobiliser. Et vraiment, le 27 mai, au stade Alfonso Massamba Débat. C'est-à-dire, Amiral Chamala, l'ancien en bas à Brazza, équipe tout déjà Zakuna, na moni bongo, ba massa ba Alexis Wechi, ba massa ba Ido, ba vena biso Mbuta Likasu, en tout cas, ba massa nanga Valdi Tambwe, en tout cas, ba tout baza kuna. Et puis nga moko pene na boyetaki molobela ba warrior, faut mpe nazala wana sur place, na mobiliser su bato kaka nde tosalaka na martyr. Par rapport à promotion ezala, c'est-à-dire semaine prochaine, moi aussi je serai là mpona kosalaka promotion. En tout cas, concert wana nayebisi yo, eza concert oyo bato tout baozela yango, eza le seul événement ya ne oyo bato tout baozela, eza concert le 27 mai. Et voilà, merci beaucoup. Clin d'œil spécial à professeur Prince Baraka qui me suit depuis sa résidence. Balobi, professeur Prince Baraka qui me suit depuis sa résidence. Merci pour notre soutien. Il a fait Abdul, tout évolué très bien. Tout ça déjà jour J, moi quelques jours, tout côté vraiment, mais pour tout bando côté jour J, moi, osenti bana fanatique ya Fally, bawarrior ya Brazzaville, tozomona image oyo tocircule, mobilisation ya bato, bandeko nyonso batosala émission, baFally, bawarrior ebele na kati ya émission. Impression ndenge komona bawarrior, basensibilisation makasi, balati bapolo na niveau ya Brazzaville? Mais mpona olakisaka, Fally Ipupa aza musicien oyo na Congo actuellement aza numéro 1 ya musique to ya Congo, parce que moi ntango tolobaka ke Fally Ipupa, à part na Congo ya RDC, Fally Ipupa aza aimé partout, même na baAfrique, même na baEurope, na baÉtats-Unis, n'en parlons pas. Donc pour te dire que baBrazzaville bamoto basala baorganisation wana, c'est-à-dire moto atindi bango aza te. Et puis tellement balingaka artiste na bango Fally Ipupa, yango momoni baza mobilisé na minute oyo. Brazzaville, événement ezaka moko le 27, ozo comprendre? Très bien. Na minute oyo, dimanche déjà oyo, bawarrior ya Point Noir baosala mobange na marche, baolela kutu nakende kuna. Mais je crois semaine prochaine tozala na bango, c'est-à-dire le 30 mars oyo, bawarrior ya Point Noir baosala mobange na marche. Donc bango bayebi nde bapesaki baadresse. Donc mpona olasaki, na minute oyo Brazzaville eza tombe, eza tombe, eza tombe na biso, eza événement oyo monde entier ezozela yango. Très bien. Parce que bamonaki ke Fally Ipupa na martyr abetaki plein, yango moni bango mo mpe basengaki Fally Ipupa, toza na bosenga na yo na Congo Brazzaville. Wana eza demande ya président de la République. Demande à nani? Oui, eza demande ya président de la République. Arrête ça, il oui, oh, mais Fally Demande Fally président Sassou. Nalobi ya Fally Ipupa aza mission présidentielle. Yo moni Emmanuel Macron na bandali te? Te, tomona. Ah papa, bongo nyonso oloba wana, yo tokamwa Sassou. Mais Emmanuel Macron, président France, aya Bandala, amela Castel, yo mona bafanti. Donc pour te dire que Fally Ipupa alongwa musicien ya bato normal bonde ezalaka, Fally akoma musicien présidentiel. Donc akoma ntango oke pays moko quelque, il faut président, présidence neti na mokanda eyebeta. Nde concert. Voilà, neti concert ya Masamba Deba, nayebi si yo l'honorable Romi oyo, le futur député, merci na ndenge osali bageste et tout. En tout cas napesi yo bamerci ebele. Puis pourquoi pas na fe nanga Willy Boucheni, le seul code et l'unique, moto ya mbongo ya moninga na te. Merci na réservation, c'est-à-dire tous les warriors ya Braza, tozoya wana, topesa makambo. Amiral Chamala na biso ke concert wana, na minute oyo baréunion ezosalema déjà. Président ya Yus, napesi yo bambote. Très bien. Et puis Minu Abraham, hein? Artiste warrior, c'est-à-dire bango tout baza kuna. Donc mpona olakisake, na minute oyo terrain eza bloqué. Terrain eza Donc ya bloqué. Concert ya Brazzaville, na biso amiral Chama, soki oraté wana, fo okufa kaka. Et voilà, on va évoluer à cette émission. Allez-y comprendre, c'est lui, Abdul Ilafa, donc professeur Prince Bara qui nous suit depuis sa résidence dans ABP. Akosala effort akatisa Braza parce que asomelanga pena billet nakota tosala makambo. Esalo bien, esalo bien, parce que omoni concert wana eza concert moko boye oyo bana Braza bayaki na nzala nango, parce que depuis kala bando asenga na Fally Ipupa, Fally Ipupa betela biso concert na Masamba Débat. Ozo comprendre? Bamonaka loko mo injustice par rapport ke Fally Ipupa abetaka na martyr, nabetaka na martyr. Yamoni bana Braza balelaki, basalaki marche tie pa président de la République ya Braza: bengisa biso kaka Fally Ipupa na Braza. So bengisali biso ete tovote o te. Yamoni président tala biso aza na choix te, donc Fally Ipupa ayaka Braza. Donc le 27, bana Braza, nayebisi bino, concert wana eza suka, donc tozala ebele par rapport. Abdul, tosonga na Kinshasa. Le 29 octobre na Kinshasa, c'était au stade des Martyrs. Fallait abagi à retourner stade des Martyrs. Sikoyo concert Masamba Débat, slogan Fally apesi eza nini? Jusque là tomona. Omata obeti mamba martyr, nasongi suka na question na yo. Toyebisaka bato ke Fally so abeti martyr, orchestre tout bandolanda biso. Yo momoni? Te, tomoni. Omoni d'abord olasaka Fally mpo baza itinéraire eza éclairé. Omona mpe baartiste ya congolais kala te bakobeta su na Braza. Te, mais na Braza na oyoka babeta dama Masamba. Bafela so babeta, mais omoni nde babetaka ya kala na nde Fally kobeta lelo eza différent. Différence eza? Parce que ya lelo eza yaki lelo. Omoni kala ezalaka peut-être ya bamama mosusu, omoni soki ndengaki lelo. Lelo différence eza? Yango nakoma na question na. Donc pour te dire ki lelo, ça veut dire quoi? Omoni basera kala, musique ezalaka nango bien, mais ezalaka vraiment écouté nde toyoka lelo te, parce que lelo baapplication comme ebele, ba YouTube, tout consomme. Kala musique yango atekama na CD, parce que lelo bato bama oyoka bamusique un peu partout. Yango siko Fally Ipupa azokende kobeta concert ya Braza na ndenge aki lelo. Yango mona oyebi soki non, ntango Fally Ipupa apesaka date ke tobeta na martyr, orchestre ebele ezalaka na idée martyr te. Mais lelo Là, selon yo. Nayebi yo te, selon nga te. Yebisanga artiste nini azwa idée abeta na stade de martyr? Martyr efanda nango ati. Fally mpo ntango abeti Martyr le 29 octobre, elekela bato concert ebeta plein ya osakala te, aretourna stade. Kanda alobaka parce que Fally mpo fo alobaka bien. Fally mpo aza moto, soki alobi likambo, aréalise yango. Très bien. Ate loko baartiste mosusu, alobi likambo boye, lobi na ntongo echange. Non, ayaya a mobali, ntango alobi likambo, ekendaka bongo. Yango moni concert ya Stade Martyr ebetaki plein. Et puis emongo omoni baartiste tout bazolanda. Même sikoyo, elongo osenga baartiste yango, ntango baolandaka Fally, bobeta Stade Martyr, faut bozala baœuvre lokola Fally Ipupa. Il y a des œuvres et des œuvres. Ntango tooloba, parce que na minute oyo, ntango te nzembo lokola Mede eleki na baalbum ya baartiste oyo baoprépare babimisa. Ya solo wana. Ozo comprendre? Donc pour te dire que so te nzembo lokola nzembo Marlène Ntesa, ote nzembo afe nanga Patrick Bakala Bakalos. Très bien. Na biso so otyango na bar, ata moto azalaki na poso amela bien te, fa mela. Là, c'est vrai. Ata moto azalaki na matanga, ndo obele soki nzembo na fa telema. Non, là, c'est vrai, là, c'est vrai. Donc pour te dire que Fally Ipupa aza musicien oyo tokosala esu badébat na Congo te. Très bien. Ozo comprendre? Moka nde toretournaki mwa stade ya mokie ya Martyr wana, nde mpo tokoretourne stade ya mokie wana ya Brazzaville. Donc pour te dire que biso deya stade ya racope na biso. Donc Fally Ipupa so abeti stade te, fa bela malaria. Abdoul. Ozo Ilafa. comprendre? Na kati yo mwa moke, tomonaki na Stade Martyr. Stade Martyr eza monene, eleki Masamba Débat, bato bakufaki. Précaution ni Fally azozwa mpona Masamba Débat oyo eza moins Stade Martyr? Précaution ni par rapport à sécurité? Non, sécurité eza nango normal, bagénéral ndenge baza wana. Donc wana kutulala no pongi, parce que moni l'orchestre Fally, c'est l'organisation. Mais ah, pe Parce sécurité ezalaki quand même na Martyr. Non, awa il faut dire la vérité, sécurité ezalaki à 100%, parce que notre général Kasongo, napesa bambote ebele, atiaki bamamutu, et puis fait na biso grand prêtre Bubu Lionel Alikondi protège. Mais bato bakufaki. Donc c'est-à-dire Toujours. non, oboko okufa eza problème te. Yo okoki na fête mo betufumelaki ebele. Donc lokwa sécurité ezalaki wana, so bato bakufa. C'est ça, j'ai dit précaution ni cette fois-ci la Kasi yango nazoyebisa, oke na Brazzaville, problème nango te, bagénéral ndenge baza wana. Donc kuna kutulala no pongi, mpo kuna eza lokwa bawarrior, bamoni bakosala sécurité. Omona va warrior vraiment ye concert mabi te, nga na kota concert, nga na osaka sécurité libanda mpo na lokumu afali. Tu peux dire quoi na bato bazoloba Fally Ipupa, chaque fois baconcert, baévénement, ye moko moto aosala, alekisa bafane mpona emati succès? Te, bato baloba babiloko mo baa barêveur. Banani? Bato baloba babiloko mo baa barêveur, ce sont des rêveurs, ozo comprendre? Très bien. Parce que omoni Fally Ipupa, nayebisaka bato à chaque fois, Fally Ipupa actuellement aza musicien oyo tokosalelaka esu badébat te, parce que nyonso oyo botiaki comme défi, abeta yango. Là, c'est vrai. Ozo comprendre? Babi ke topesa bango sur le 25 novembre U Arena. Namoni déjà on va Artiste congolais yango arrive, abeta wana. Tokóma wana. Tozokóma wana, ozo comprendre? Kofi anga aleka. Te, akoka te. Bocréer. Te, po beta yango sikoyo, fo azala sikoyo na minute oyo na basuccès, mpo fala nango. Na Kofi baza na succès. Te, te ve tokoboya te, on en disconvient pas. Te, toboyi te, toboyi te, mais toyoka sikoyo par rapport ya actualité yaki lelo, parce que na minute oyo, Fally mpo musicien moko te na Congo aleki, musicien moko te na Afrique aleki Fally. Fally na Afrique baotange numéro 1, ozo comprendre? Mais je te dis vrai, mais nazo biso vérité. Aza grand na génération. Aza grand te, Fally mpo baza meilleur musicien Congo eza ya Afrique, nazo biso vérité, ozo comprendre? Parce que Fally Ipupa, pour te dire vrai, moni Fally Ipupa, baœuvre azosala, aza artiste oyo na minute oyo tokomemelaki esu badébat te, parce que nyonso tolukaka epa Fally, Fally abetango. Batiela biso Martyr ate o Fally Ipupa abeta Martyr te, 12 ya stade etonda. Batiela biso Bercy ya confinement, o Fally kobeta te, o bato baleka. Bato bakota. Fally abeta concert, guichet fermé etonda. Voilà. Ozo comprendre? Pour te dire que le seul artiste congolais oyo aza disque d'or certifié, c'est Fally Ipupa. Baépreuve ezali, ozo comprendre? Yango pour te dire que bayebaka grand par rapport à batrophée, parce que motango bolukaka bocompare baartiste wana na Fally, faut boyaka nano na batitre, boyaka na baœuvre, boyaka na batrophée, boyaka na barumba, na basuccès. Parce que Fally mpo babiloko wana tout déjà beta yango. Fally mpo bazwa disque d'or certifié, misali na Congo azwa disque d'or certifié, yo tembe. Te, bango baza baartiste oyo babetaka, non, écoute, écoute, bango baza baartiste oyo babetaka français, donc babengaka yango nini? Donc c'est-à-dire aza congolais mais abetaka musique français. Mais Fally mpo aza musicien oyo mwana Bandal, akoli na Bandal, azoévolue na Kinshasa, ale amati mbala moko, ozo comprendre? Donc bana Braza, le 27 mai tozala ebele. En tout cas tozala ebele, tobuka su mwa stade ya mokie wana nde tobuka ya Martyr, voilà. Et voilà, merci beaucoup. Il est là, donc le concert est bel et bien confirmé, mesdames et messieurs. L'artiste Fally Ipupa va se produire ce 27 mai au stade Massamba Débat. Donc j'espère que tu vas les 7 mai wana, parce que tu vivre live cet artiste a reporté les biso na honneur ya mboka. Tozonga moke, l'artiste Ferre Gola, tozala na matanga. Abdul Lafa, tozomona Aigle Fally Ipupa aposte na Instagram oyo créé ba polémique. Avi na ntango omonaki Aigle aposte, esalaki yo ndeni? Bon, moni neti nga, neti biso tomona yango normal. Ozo comprendre? Très bien. Parce que toyebisaka bato ke Fally Ipupa na Congo awa. Azalaka motema mabe na baartiste te. C'est le seul artiste oyo azalaka bien na baartiste nyonso. Fally Ipupa na Kongo awa alingaka moyeka nde azalaka deya likolo, c'est-à-dire baartiste tout bakoma mpe lokola ye. Alors pour nous, tomonaki yango normal, sauf que bato mosusu nde Fally alingaka nde azala likolo, baartiste tout bakoma lokola ye. Te, Fally Ipupa, le problème c'est quoi? Ye mo déjà bili aza deya grand, adeya likolo. Parce que azalaka na bosenga mpe baninga na ye baartiste congolais bazala lokola ye. Yango moni même pas Fally Ipupa yeda bajeune. Production apesaka bapetits. So olobi bongo bike gese maota kobeta mbata ata kobino mondi batombokelo mabe. So oloba mamba bongo, yo koloba mamba bongo te. Oyo omonaka sikoyo ndenge nanga artiste ali na Congo akala souci aider bajeune lokola Fally Ipupa, parce que message ya condolence wana, motu moko asatanel yango te. Ezala bango moko bato wana basatanel yango te. Obiki elekeli bango fort, bamoni sikoyo king numéro 1 musique ya Congo na Afrique asali sikoyo testo bongo, panique. Obike bandima ete. Te, bandima ete. Là c'est vrai, marché. Obike basatandaki nango. Na bato mosusu bapike crise, babi ofali akoyi. Bana bapike crise. Bango te, bato akuna te. Bagaulois. Bagaulois so mpe bagaulois. Bagaulois. So mpe bagaulois bandimaki te. Obike to bamoni ka message ya Fally wana, na mosusu bapike crise, batali sikoyo king leader oyo babangaka, oyo leader na bango abangaka ye, parce que faut loba vérité, bagaulois na babangaka Fally mabe te. Nalobi na ndenge mabe te, kotangelanga bakombo te, parce que ntango otangelanga bakombo ozoboma émission. Biso otangaka bakombo te, nalobi biso otangaka bakombo ya baartiste oyo Nzambe apambola bango. Totanga bakombo ya baartiste oyo asalaka musique na ndenge ya Kinshasa te, na ndenge mabe te. Otangelanga bakombo ya baartiste mosusu, eya boma émission pamba. Baartiste mosusu baka na bayombo na bango, otanga kombo na babomi émission. Ozo comprendre? Yango nazoyebisa oke tosala yango, nazoyebisa yo, nalobi boye, nazoyebi asanga atangi koma mutu. Voilà, yo otangi koma mutu, mais nga atangi koma mutu te. Oui, wana etali yo, yo otanga no kombo esanga na pesi otanga koma mutu. Nga nazo répondre par rapport ya nga oyo naoloba, natikali otanga koma mutu te. Mais soki tosala émission ya mi mutu afali, donc otangela bakombo mosusu na balongi te. Soki otanga te, yango nalobi boye, soki otanga kombo na baartiste wana, zela ntango oyamba bato na bango nde otangi bakombo na bango, parce que moi je représente valablement Fally pour peut-être le porte-parole de tous les warriors. On se comprend? Donc pour te dire que bango mo nde baza na basatana yango te. Obiki to bamoni mpo bamoni message ya n'importe qui te. Fally Ipupa Dicap la Merveille, mais kasi ntango wana Mobutu, papa moto aleki bamise to Congo, yo zo Fally neni Mobutu so asala to video ya anniversaire, faut monde entier eyeba yo. Obi Fally Ipupa soki aposte oka na omoso, Fally Ipupa soki aposte oka na story na ye ya Instagram, yebaka otalami koleka kuna banzembo mosusu ebetaka. Je te dis vrai, Fally Ipupa so azwi kaka yo, aposte kaka yo na story na ye kaka ya Instagram, il faut telema koleka na banzembo oyo ebeta mikolo, il faut zwa succès koleka na baalbum ya bamusicien mosusu. Donc obi elek na biso ya taka nazwi ba coup de fil, bana Londres babengi nga, bana Canada babengi nga. Absence ya bamusicien presque ya Fally, parce que tomoni bamusicien tout baye, donc ezaka Fally nde apostaki, bamusicien bakobeta tour te. So bango mpe bayaka matanga na biso. Même babureau tomoni même pas membre. Non, c'est pas une obligation. Matanga ezaka obligation te, ezaka obligatoire te. C'est pas une obligation. Bino baoblige. Kobeta mpe tour, ozala na baconnaissance na nalobi nalobi te, koloba bongo te, te koloba bongo te, te nabi ntango oloba bongo, est ce que tu as les preuves ke nga nayebaka na bango? Te, aza connaissance na yo. Ah, mais yo forcément connaissance na makasi. Nde nayebi. Oyebi ndenge nini, papa? Non, mais pas, laisse tomber. Pour te dire que c'est pas une obligation ka biso fala toke matanga, non. Ok, d'accord. C'est pas une obligation. Pour te dire vrai, bango kutu nde baza na bango, bayaka matanga bato te. C'est vrai. Oui, bayaka matanga bato te. Bamona ku leader na bango nani, moto afula leader na bango akufela med for awa. Ransom. Batikala bamonana te, bao bayaka matanga bato te. Mais oyo bakatike ntango oyo osalaka bato nde ekomela yo, ntango yo oyaka matanga bato te, bato mpe baoya matanga na yo te. Pour te dire vrai, non, nesepela pourquoi? Ntango oyo bakosepela ese nga na moto awera. Normal. Non, yango na biso ke ntango yo tuningaki biso tomonani te na matanga, pourquoi? Oyo ezalaki essentiel. Fally Ipupa etake musicien oyo alingaka bandeko na ye, musicien oyo azalaka na bolingo koleka tous les baartiste congolais, aposte et puis asouhaite. Et puis ngai oyo naoloba oyo bomona na bapage na ngai ya bainstagram, ya bafacebook, tout consort, topostaki yango, parce que ndeko akufi neti mpo na nga azalaki ndeko oyo toyebanaki na ye. Ozo comprendre? Oui, que son âme repose en paix. Ozo comprendre? Parce que na motema malamu oyo tozalaka nango, topostaki partout, eza Fally moko aposte, bambasi bapostaki, banata ainsi, parce que Herve Timome bapostaki. Mais yango ngi oloba teke ifaya kaka toya matanga ebosoki osotoki matanga babeti biso, ngo alobani. Non, message ape ezalaki. Ya tous les artistes bakoya na matanga. Oyebi biso bacongolais nde tofonctionnaka. Non, moi j'étais là, message ape ezalaki, à part frère oyo na poto asala message ki atangaki baartiste ebele baya te. Tomonaki biwa Ferre Gola esala émission et détruire et désannoncer message oyo alansaki baartiste tel baya matanga. So babilo mosusu mpe ezalaka ba 12 ya kozala alobi kuna oyo kuna abengi te, yo loba boye, ntango oyebi babeti yo 12, elongo nanga kitoko, batianga molangi ata yo moko yayo. Yango nayebi soki oyo c'est important, ezalaki ke topostaki parce que mama matanga, mama matanga, c'est pour tout le monde, tu vois. Et puis voilà, donc voilà. Et voilà, merci mesdames et messieurs, on va évoluer à cette émission. Abdoulaye, moi question de curiosité, tout le monde présence à Koffi Olomide, grand mopa oti Côte d'Ivoire, mbala moko efe mortuaire afino etake congolais, oza moto ya musique, esalaki yo ndenge? Ouais, namonaki yo normal, normal kaka nde esalaka normal, esala biso nde yongo esangani nalenga na bouge. Abdul, obebi. Po présence oyo nge ezala remarquable, ezalaki kaka présence ya Fally. Est-ce que oyebi kobeba? Nabeba nani? Ndenge oréagir na rapport, eza ngo normal. Mais tout bango normal. Parce que Côte d'Ivoire eza matanga. Te, na Congo Star ezalaka moko Fally Ipupa. So ozalaki Fally moto ayi wana, mais ere oyo nayebi so ata ba 100 000 émission. Tala tala, yo moni kaka bacondoléance apamba Fally asouhaitaki na Instagram na biso, monde entier mobima emoni yango, ata basa analyse esalemi, bajournaliste ya poto basala ye, bapeti wana bakali basala baémission mabe. Nani? Baoyo basala émission mabe. Nani? Baoyo basala baémission mabe, bapeti bakali te, basala baémission mabe te. Apeti nanga na age, ayebi kanga na avena, bapeti wana moso oyo moso ezalaka na so mpe chocolat, so mpe chocolat wana basala baémission mabe. Donc pour te dire que Fally Ipupa soki ezalaki wana ndenge ezala, donc ndenge ezala danger, mais loko azalaki na ye wana te, bato tu bazalaki wana, totufaka normal. Abdul Ilafa, lelo toza na Kinshasa, l'artiste Papa Wemba akokisi 7 ans depuis sa disparition de l'artiste, donc Papa Wemba ekumani, mais tomoni mwa effet ya bato, attention ya bato mpena na yango te, réaction etanke mwana mboka. Bon, neti grand na biso Papa Wemba, que son âme repose en paix. En tout cas, omoni babilo mosusu tolobaka na Congo, toyebi korespecte balégende te. Omoni bamusicien lokola bapapa Wemba, baza baartiste moko boye oyo malgré akufa, mais jour oyo akufela esenga effort koorganize mo eloko moko boye. Yango moni Fally Ipupa na mosika asouhaitaki toujours. Apresentaki toujours. Donc pour te dire que il faut respecter balégende. Yango mo tosengela bamusicien congolais, Fally Ipupa loko aza vivant, ere yango bolengelaka ye, parce que les seules légendes oyo totikali na miso otaka Fally, ozomona yebi yango te. Balégende baza ebele: Koffi Olomide, Ferre Gola, Héritier Watanabe. Ah, le roi de la forêt, balégende non? Bakoffi Olomide, Monstre d'amour, Papa Chéri, Vincent, il y a beaucoup des artistes ba légende, et Fally Ipupa aussi, il est parmi. Sikoyo bafe na biso wana baa balégende, toboyi te, mais toloba parce que par rapport à makambo na ya piti amika, yo mona Fally mika te. Quand tu dis makambo, tu fais allusion à quoi? Allusion par rapport ke na minute oyo, tout le monde ayebi ke Fally Ipupa c'est le numéro 1 de tous les musiciens congolais. Par rapport à quoi? Parce que Fally Ipupa aobeta ba œuvre. Oyo na génération na ye. Te, nabia tant toloba na génération so na biso ke ntangelanga artiste oyo aza disque d'or certifié, totie génération tout depuis bafene so bawendo Koloson ti lelo, ntangelanga. Donc c'est-à-dire tolobaka bamakambo oyo bamusicien congolais nde non basala ata par Fally. Yango tolobaka ke Fally mpo aza moto, faut tondimaka ye. C'est par les autres manquement respect. Non, biso te, biso maka bato te. Quand tu dis comme ça, le contraire, non, même pas wana bafe na biso tout, même pas. Biloko ezo créer polémique, ba traiter Fally aza orgueilleux parce que bino bato na ye, vous parlez des choses oyo ils ont manqué ba vieux respect. Non, biso omoni biso ba warrior, tomaka bato respect te, mais tolobaka ne vérité, parce que vérité na biso nde eshokaka, ozo comprendre? Parce que tolobaka bamambo toevantaka te, tolobaka mambo eza réel. Ozo comprendre? Parce que somona ntengelo batrophée mosusu oFally azwa, ena bamusicien mosusu congolais bazwa te. Yo nakende oka na exemple moko typique. Pesa biso exemple ya trophée ni Fally azwa oyo aye mo na génération na ye, non métier mo azwa. Yo kotiaka génération, tia tous les artistes congolais. Tous les artistes congolais. Les seuls artistes oyo abeta na salle Apollo Arena, Fally mpo baza artiste oyo azwa disque d'or certifié oyo musicien moko te na Kongo azwa. Donc badema tokolobela ngo te, oza important tobeta masolo na biso ya stade ya Alfonso Massamba. Et puis toza sur événement monene eza le 25 novembre. Voilà, donc pour te dire que Fally Ipupa na miso eza tous les warriors toconsommer Formule 7, album oyo bamusicien tout bazongi studio, oza comprendre? Très bien. Bamusicien tout na minute oyo baobanga mabe, monsieur ekomi wana, ekende boye mabe, nasala boye mabe. Donc pour te dire que Fally Ipupa aza musicien oyo aopesa biso toujours bilengi na bilengi. Alors pour te dire que soki que président na minute oyo déjà aza sur na studio. Nayebi, namoni baimage. Et puis bon retour. Po presse akomi lelo, hein. Bon retour dans la presse, Fally Ipupa Dicap la merveille avec notre directeur Eddy Badiata. Donc pour te dire qu'Amiral Chamala événement ezaka moko le 27 mai na Masamba de. Le rendez-vous est pris, mesdames et messieurs. Le rendez-vous le 27, le 27 mai. Le 27 mai. Au stade Massamba Débat, tous les warriors vont se mobiliser, bo ebele parce que boyebi Aigle, balobi espace ici la donc tokoma 12h boye Massamba Débat déjà plein, donc bonne chance à l'artiste Fally Ipupa. Abdoulaye to chuter donc bientôt. Message nyonso opesa na ba warriors ya monde entier, parce que les mawa Brazza point tomba okatisa na ba Congolais Kinshasa oyo baokatisa mpona bakende Brazza mpona concert ya stade ya Massamba Débat. Amiral Chamala, oyebi ke afanga koma na wana, nalobaka likambo moko omoi na Congo. Tant tolobaka Fally Ipupa aza artiste oyo le plus combatif, bato baboya yango. Ese oyebi ke Fally Ipupa so ozalaki ke ndeko nde moto akufaki? L'artiste le plus Zela na réponse na nga. Voilà. Ese oyebi ke Fally Ipupa so ozalaki ke leki ya Fally Ipupa moto akufaki na bamama oyo tuta oti oyoka nga na yo, enge eza nde Eza scandale. Enge eza scandale. Mpe eza scandale. Enge eza te, elingaki eleka ya Fally parce que ya bango kutu toyokipa yango te. Et puis ya bango te, tokipa yango te. Biso okipa mamu na bango te. Bango baokesa moke, tokokipe bango te. Te, bazokesa moke devant Fally, tokokipe bango te. Bango fo bakipaka Fally mpo bazwa succès. Mais so ozalaki Fally mpo moto akufeli ndeko na minute oyo na succès Fally aza nango, mais ere oyo nayebi so te, tonga tolala nde nini enge eza bemission na bemission. Donc pour te dire que biso tozalaka na problème na bato te, tozalaka na problème na bato te. Mama Marti bamemela biso mama na dossier, chaque jour baosala biso bémission. Ozomona? Donc pour te dire que Fally Ipupa aza ya Nzambe. Fally Ipupa, eloko booluka na ye, bookokaka ye te. So Marti bokomoluka o mpo na Marti etali bino, parce que biso nde toyabe tobeta Marti na biso kaka na losambo. Na losambo. Te, losambo ebele kaka te. Bato bakufa, yo oza na beprofa bato bakufa. Te, tomonaki bato bakufa. Oza na bavideo wana? Dans na bavideo wana. Lakisa na tala. Toko illustrer yango na émission, tu vas voir ça en pleine émission. Tu sais très bien, tu étais là, omona bato bakufa après concert. Amiral, eya na yebi soki tokokende badébat te parce que ça, c'est déjà passé. Mais oyo nazoyebi soki Fally mpo babeta Martin na ye na Nzambe, Fally mpo bamwana Nzambe, Fally Nzambe ya pambola yo ti okokoma koko. Donc pour te dire que Fally mpo baza ya Nzambe, aza mission oyo abangaka. Omona teke na hôpital ya Bandala, Fally mpo baki atiki badon. Atiki badon, abimisi bato na. Ozomona sikoyo? Kucha pas l'artiste. Omona sikoyo valeur artiste? Donc aliaka mbongo na ye na bato. Là, c'est vrai. Eteka alia bambongo na ye na bato moko boye bu te. Oseki, hein? Amoni na bilo mosusu eza par rapport ya grandeur. Amoni Fally mpo baza grand. Ozo comprendre? Yana baartiste ya mosusu, grandeur vraiment eza te. Mosusu aluka alengela contrat banini, mwa lara tya na poche banini par rapport. Natangi koma mutu te, monsieur. Ye mutu akufeli. Kasi te, yango na Bible natangi koma mutu te. Nga naloba mamu na nga na ndenge na ngai. Nga natuni question. Ozo comprendre? Yango na biso boye, nga naloba mamu na ndenge na ngai. Mais question artiste. Voilà. C'est ça que je Yango na biso boye, so ozalaki Fally mpo balinga voyage te, parce que na ndenge Fally mpo balingaka biso, na ndenge Fally mpo balingaka bandeko na kovoyage te. Ye kufeli ndeko. Mais la vie continue, le travail continue. Te, mais Fally mpo bakosala yango te. Ya même pas une semaine ata yo moko, même pas une semaine. Artiste alokola Fally mpo bakosala yango te na ndenge mabe te, bakosala yango te. Fally mpo asobike, Fally mpo bacontribue to na matanga wana. Omona fene so Chaka Kongo nde alobi ete otalaki ete ome contribue kino apaki message wana, contribue taki artiste alinga mboka na ye. Oui, mwana nde fene so Chaka Kongo te. Omoni sikoyo osala yo mawa. Bato afere bazwi mpe mbongo wana. Ve na biso Chaka Kongo nandaki ye te. Chaka Kongo mo ve aloba. Moni sikoyo otama ve Chaka. Nayebi ve nanga, totravaille na RTV, c'est ve apesaka bien. Fala tie cotation, bagola mpe bazwi. Fala eza millionnaire mpo tiango eseni. Nga na boyi te, Fala eza incapable ya kotia mbongo, mais ke kopesa bazwa mpe, c'est ça. Bazwa te ndenge nini? Bodia motu ntango asouhaite déjà mes sincères condoléances, esali panique. Mais kopesa mbongo, moto apesaki. Bana bazwi mbongo. Omenga nayeba, nga nayebi ata mutu moko, nayebi ata mutu moko kuna te na ntango yokomo nde. Ah, nga fona contacter na vérifier. Ça reste à vérifier si bagola ba recevoir mbongo. Eza pe mabe pe. Mais il faut ka bazwa parce que Fally Ipupa aza grand. Amuta mbongo ebele. C'est tout à fait normal. Bango nde bazala bayebi ke mpo bazwa succès fo bafinga Fally. Bango nde bazalaka wana ti bakretaka biso bawayo parce que mpo bayebana. Yo mona bato mobimba asoyebi ke le 24 juin événement ezaka moko. Ya faire rigolo. Te! Na Marti événement ezaka moko te. Événement ni. Oh, tala, moto ayebi na ye te. Oyebi te ke association ya CAF ezoorganize lomo na Marti wana? Eza bavérifie. Eza solo, nga azoyebisa yo, masala nga. Oh. Abdul, s'il vous plaît. Faut pas kombrie bafan baota biso de partout. C'était ça, mais le programme est changé. Ferre Gola robeta. Te wana alobi yo, mais nga so na mamo nalobi mpo nalandaki bandeko nga so baimage mpo ndimaki mamo eza solo. Tala so baimage. Akobeta concert le 24 juin. Martyr balivre badossier, bapapier, makambo tout. L'artiste va se consommer au stade de Martyr le 24 juin. Omoni Martyr wana, bobeta yango esenga procédure. Yango moni siko Fally Ipupa ana bato ya mayele lokwa basule kauka. Yango moni Martyr wana, Fally Ipupa réussir yango parce que aza na bato ya mayele, mito esalaka. Oza comprendre? Donc soki bobetaka guitare, bamasa so Académie de Beaux-Arts, totokutana biso tous les 24 juin. Nga mpe na ozala wana par rapport ke nasala mpe mo art namona pale ola toto bako récompense te. Concert Abraham ya te, Abraham akobeta te, Abraham akobeta concert te parce que le 24 juin, tellement biso tozala marti mpona mambo ya CAF wana organisé, nga mpe nasala mo eloko na mo wana kozwa tala par rapport. Oza comprendre? Donc pour te dire que eloko eza nango te. Moi, je confirme. Botika kosala boye. Sikoyo ate eza eloko nini esalema? Yo bai bozobanga. Yango balosala bongo. Papa, nalobi tosolanga entre nous. Artiste ali na Congo aleki Fally na oyemba? Artiste ali na Congo aleki Fally na oyemba? Fally aleki tous les chanteurs ya Congo na oyemba. Papa, koganga na koyemba na sesa nde monte ena. Baartiste mosusu bagangaka, mais so nani nzembo ne message ya malonga ye te. Fally abeta bamede ekangi mboka. Okompara na kana sika, yo kompare cha salite, ala okompara na kana sika bacha otanga bakoma, yo kokompara wana associé, yo kotanga bacha na mikala, okompara na Bibi de la Renta, Bibi o Bibi, yo kompara na bacha wana. Koloba ni bato bayo banzembo bafali eza banzembo bana mike. Mais bayebi makambo ya miziki te, bayebi makambo ya miziki te. Baalbum euti obima awa mpo apa Fally mpo baka album ka Formule 7 moto ebimaki te. Mais bango tu bazwi bamata bagifle, tokundi bango, tobeti baalbum wana tu ya mike wana, tokangisi yango misika, totiango na bandako na bango. Mais tozoloba na bia vérité na biso, choka bino point nakopana na bino te. C'est boyamba biso na bémission na bino te. On n'a pas cité les gens, juste qu'on dit la vérité. Monsieur, l'album de Kofi Legend. Eza yo kopana Formule 7 momi nyonso olobana album ya nzembo yoko tiona na Bible de la Renta momi nyonso olobana. Tobetaka bango bagifle yo tosaka bango na minjo, tobetaka bango bagifle. Yoka bele ya papa chéri ba de match. Papa, nalobi boye, amiral Chamala, ata ye mono ozala na palais na yo, soki nzembo ya Bible de la Renta te, olala te. Ozo comprendre? Donc pour te dire que Formule 7 na minute oyo ebeti tous les albums ya mikie, bambata na baartiste mosusu bachangeaki badate. Album ya mikie te, mpona respect ya Kofi Olomide. Nalobi boye, Formule 7 eleki baalbum tout yana. Soki Fally Ipupa na minute oyo, mambo oyemba kuta olobela yango te, parce que Fally Ipupa aza na baœuvre oyo abeta, artiste ya mwana Kongo atikala obeta yango te, surtout ya lelo. Yango tosenga na Congo, Fally Ipupa aza mission, faut tosoutenir ye, tokotelaki ye même losambo, Nzambe abatela ye. Et voilà, merci. Nous sommes arrivés à la fin. Dernière question, va avec vous. L'artiste Fally Ipupa, c'est 25 mai, le 25 plutôt novembre, à New Arena. Tomoni Boketu déjà mosala ba émission lobi toro yeba boma na Fally. Votre réaction? Boketu nazala uta elo te, esanga na kotanga koma Boketu ana pouvoir osala yango te. Mas Emmanuel Macron, ah papa, mas Emmanuel Macron, Boketu aza pumbuka, moto nzala mwa boye, ve mwa boye, aku bien te, afanda na poto maloko, moto afanda na makala. Ye nde moto apesa elengi, apesa bino elengi. Ozomona soki otala degré bagrand rendez-vous Fally abetaka. S'il te plaît, s'il te plaît, yoka siko grandeur artiste. Après avoir kobeta Stade de Martyr, après avoir kobeta baconcert ba 500 $, ba 300 $, après avoir aussi kobuka mpo tokobuka yango stade ya Brazzaville, Fally Ipupa ye susu le 25 novembre na U Arena. Mama na ngai, ye Nzambe nanga, soki otangelanga baorchestre ya mike mike na bakobeta wana. Héritier Watana. Akobeta te, atikaka biloko wana, kotanga bakoma bamisia mike. Annonce mpe date na ye. Nga na otanga koma Fally, otanga koma mission na tayo. Ye mpe annonce. Bino bosala baje na musique na niveau Fally, grandeur, bapete bacourant, otanga misia moke wana tayo. Héritier misia moke. Moni badeba bosala yango, moni sikoyo boaboma musique ya Congo parce que moloko Fally mpe boyeba valeur na ye te. Te, toyebi valeur ya Fally, mais toyebi valeur. Mais ntango oyebi valeur ya Fally, otanga koma artiste yango na te na ndenge mabe te. Il est grand, Héritier. Aza grand devant Fally. Mami nyonso oloba na bakango ndoki ya amiral Chamala, yo mona Fally nde. Oh papa, mami nyonso oloba na bato mosuku baoyino, bato baotala biso na ndenge grandeur artiste wana. Moi, je dis seulement Héritier mpe abimisa affiche, akobeta. Akobeta, mais eza confirmé te. Ya biso eza confirmé. So nakoti na Google, bato baosomba lia. Toyebi déjà. Soki nakoti na Google, ayeda na bato na miso baoreserve babillet na bango. Le 25 novembre totika bino kaka na badéfaut, toyesaki bino ti 2050 fala nobeta bino. Kaka bato. Ye kolandaka ye te, wana tona na problème ya santé, yo olanda ye ndeni? Et puis c'est un fou, pour te dire vrai, parce que mama asalaka na kosala yango te. Naoke poto asalanga nini? Tika biloko oloba. Donc pour te dire que le 25 novembre, tous les warriors, soki mpe Nzambe asungi, inchallah tokozala mpe wana, tokoki mpe po tokapela bave na so baprêtre si bien levé, tokozala mpe wana. Non, ça dérange, bakali agafa oyike peti wana gafa mabe akima na poto. Yo bokosala wa émission mariva la fête. Ye aza nzala na famille bien te, fakimanga, c'est normal. Nga nazonga te, famille bien, yo oyebi nde afonctionnaka te. Nous sommes arrivés à la fin de l'ILAFA, ba programme, on va dédicace, on va avec vous. Ouais. Amiral Chamana, tout merci na ndenge ya minga. Ba warrior tout tous ensemble. Voilà. Mo bangé l'événement ça le 27 mai na Alfonso Stade Massamba Débat. En tout cas, semaine prochaine tozo ya na opesa numéro nanga, tous les warriors bokomela nga 089 plus 243, le seul code unique ya Udi Musheni, 89 26 51 678, 89 26 51 678. En tout cas, bokoma na message na WhatsApp. En tout cas, esala bien. Amiral Chamala, napesi yo merci beno, remercier bato basoutenir biso chaque fois. Namoni bongo le millionnaire congolais Stone Mukendi, boss, salaka nde toyokanaki. Amiral Chamala ye par rapport à boulot, le millionnaire, par rapport à boulot, talaka yo, yokataka te. Stone Mukendi, le millionnaire congolais. Et puis napesi mbote na mon colonel Patrick Ekungu, napesi yo bambote ebele. Dani Sandu depuis Ngwanju, motema ya Josa Lonienze, merci na koli. En tout cas, esalinga bien. Napesi bambote ebele na masa na nga Eliano Pharaon Stylé, masa na nga moko Pasta Beni, ocomprendre. En tout cas, napesi mbote ebele. Et puis na ve na biso tozalaki na elobi Lionel Kibasa, LK de la République. Merci beaucoup. Donc motu wana aza zombie. Et puis nabakisa motu moko talaka yo biso bato ebele, et puis la bies na père Mokobe, et puis Raïssa Terms, on est ensemble. Et voilà, merci mesdames et messieurs. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Si vous avez aimé cette émission, dites un grand merci à notre équipe Eteneb compagnie. Merci beaucoup à vous, Sarif Mbala derrière la caméra. Merci aussi à vous, notre directeur Elsa Biojren Pandou. Merci à Fitir, honorable boss Alain Dele Balobi. Cette fois-ci, na maboko Balobi 2024 oyo, futur honorable Alain Dele. Merci pour la confiance. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Je vois mon vieux Odilo Mampouya boutique, exemple à suivre. Merci à vous, archevêque Bobo Sorofina. Merci à professeur Prince Baraka, Prince Baraka qui nous suit depuis sa résidence. Sa résidence. Merci à vous. Merci aussi à vous, LK Service de votre composition. Natacha Gola, femme sublime qui me suit depuis Londres. On se retrouve à la prochaine, mon bout de service. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Nouvelle Tendance. Au revoir et à la prochaine. Merci beaucoup. Vous êtes et voulez-vous investir à Kinshasa? Voulez-vous réjouir de vos business? L'opportunité à ne pas rater. Toronto City VIP à Maluku. Un des meilleurs endroits pour résider ou implanter votre business. À quelques minutes du fleuve Congo, le fleuve de nos ancêtres. Juste en face de la zone économique spéciale qui est le quartier commercial et industriel de Maluku. Wow! Non loin du centre de ville Maluku, un quartier en pleine expansion, à quelques mètres du Macadam. Toronto City vous propose un terrain de 20 mètres sur 20 avec des bornes cadastrales. Sur un site accessible, urbanisé, avec espace de jeu, espace vert, magasin, centre médical, marché, etc. Nous disposons de terrains de 20 mètres carrés à un prix abordable. Donc, je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora, de partout où vous êtes, en Afrique, en Amérique, à l'Océanie, à l'Europe, en Asie, pour venir acheter les terrains, les parcelles de 20 mètres carrés que nous sommes juste en train de morceler. Vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même les travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc le terrain est bel et bien assuré. Il y a l'eau non loin de nous. Vous allez voir, derrière moi, c'est la régie des eaux. De l'autre côté, c'est le cité Vodacom. Le Vodacom. Et devant moi, c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste en train aussi à un projet de construire les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous nous sommes ici à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Les quartiers, comme vous allez voir de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens et c'est non loin parmi les autres cités que vous connaissez déjà. Donc je suis très fier de vous présenter ces produits qui n'est rien d'autre que, oui, nous achetons les voitures, nous achetons tout ce que nous pouvons avoir. Mais avoir une parcelle, c'est vraiment une très bonne chose. Pour tout contact, contactez Willy Mafuta au +1 90 57 30 15 40. Toronto City, waouh, les quatre qui nous réservent l'avenir de demain. Vive le Congo, vive Kinshasa.